Na makangu na ye mobala ya mato ya mama oyo mosusu wana, makangu wana ozoloba ba ex pasteur wana, bamakangu na ye bakomona bango na Sentemba, bakomona bango na Nexe, baza komona bango na baclub nyonso. Nayebisi yo, bamoni bango d'après les sources sûres et les images circulent. Bamoni Peniel na prophète Denis Lessie na boîte. Yo nde olobi Denis Lessie, ngai nalobi boye. Ah. Makangu na ye oyo aza ex pasteur oyo oloba asila wana, oyo asila. Ah, otangi nkombo na ye te. Po église ezala su te. Wana etali kaka. Yo olobaka makambo ya bonzambe, kamata kamera, kende na quartier Mboloko na Matete. Soki okuti bato plus de 6 ya kobenga nga na kosala na yo émission te. Eloko ya te, siko bazala yango ya YouTube. Prophète akota boîte te. Ayebi ke andimaki amelaka na ye mwa 20 mpo na estomac, mais boîte nandimi te ke accompagnaka. Aza avoi mpe diamba, aza avoi mpe diamba. Oh là là. Puisque bato batekelaki bapli oyo basalelaki darbe, puisque ye mikolo okuta atika nyonso akoma na bombe. Au juste, qui est derrière vous, maître Joël? Je ne vous comprends pas. Qui est derrière vous? Bah, botika Mike Apema. Kotina ou comment? Pasteur Mike Kalambayi, salutations mon frère. Ah. Telema la botika ba les morts enterrer leurs morts. Oyo asila Nzambe atika na mort mosusu auti soki wapi, bakende kosenterrer calmement. Laissez les gens en paix, laissez les morts enterrer leurs. C'est la Bible, hein? Communicateur politique. Ok. Oyebi dossier. Avocat. Ouais, ok. J'ai senti na maloba oyo etali makangu na yo baza na ye mikolo oyo. Po aza kolekaleka na TV kodefendre makangu na ye. Mpona korépondre ya koluka kotente main noire, puisque qui dit main noire, le fait que tango président de la République azalaki nanu candidat, le tout premier musicien congolais aleka na TV, baotuna ye na caméra, okovote na na bingai Fatshi 100%. Ce Mike. Ba fête, ba manifestation sur mokonzi okomona, et on estime que le cabinet du grand Fatshi ekokita tina niveau ya Peniel par rapport à pasteur Wario azo ba ke Ndelo na za na ba relation na ye ne asaleli en pona ke bakanga Peniel mbala moko ba caméra ye na 8 heures du matin ba bien ba journaliste. C'est comme si c'était un plan bien Nalingi préparé. na fongo. Tika Atia mafuta te, tika ngai. Eza Soki mwana eza ba moto victime ya ba bazikisa ye. hydroquinone, to reconnaître yango lelo ezala ngai, lelo ezala nani, pour que bato mosusu nano ba victime ya hydroquinone te ekweyela bango te. Tout le monde peut voir à l'œil nu que oyo aza victime ya hydroquinone, mais il vous explique que batie na mai ya moto. Alors moto ya motindo wana, vous pensez que na monoko ne eloko ya solo okobima? C'est un menteur qui ment comme il respire. Ana Nzambe te, ana Saint-Esprit te, il n'a aucune malédiction à komodire Mike. Et il n'a Nzambe akoyoka liloba lesa ata moko te, ali bungu tulu Là, c'est vous ikabote. qui le dites. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Et un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola, esika bonzambe ekitaka na loyembo na maloba pe na misala. Bonzambe na bonzambe Lola ezofuta nsima na nto ya koloba ke Nzamba boye tokwaye lisusu wapi, bien-aimé dans le Seigneur, na manso azosalela biso. Un grand merci na ba oyo nyonso tout ba soutenir mosala oyo. Là je vois le pasteur Feza Misi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Philo Mukwa ya Motema ya Bivin Saidomo depuis Londres, pe na mama Gisèle Lukelo Motema, papa Emmanuel na Boston, mama Mami Mbunga na papa Blaise Mbunga. Nzamba Lola amona bino. Bonzambe na bonzambe Yesu nde mosukisi, bien-aimé dans le Seigneur, toujours na cadre ya ko informer bino na émission na bino rien que la vérité. Bien-aimé, les mains ne triomphe jamais. Boza toujours connecté pour découvrir ba makambo ebele, ba vérité mingi na émission na biso ya lelo elongo na maître Joël que vous connaissez très bien, qui n'est pas présenté. Shalom maître Joël. Shalom ndeko Alvin, merci pour la invitation pour vos biso. La décoration nyonso ya la Voix Céleste, vous nous manquez tellement. Toza elongo, c'est le Congo qui gagne. Et pour la kokabola makanisi na baimboka na bana na Nzambe, lorsque l'occasion est prise à biso, nous ne refusons pas de venir échanger avec vous. Nzambe apambola bango nyonso bisika bazali. Merci beaucoup maître Joël Kitenge, tosepe sous makasi ndenge ozongeli biso. Ça fait tellement longtemps que toza maître Joël, bande mosusu batundaka bona boye, mais Ye nde trop occupé, mais ye yo azongeli biso biso. Maître Joël Kitenge, question d'actualité, esengeli un peu net yo oza maître, tomeke mpe kokota lisolo oyo ke bandeko mingi batindelaki nga mpe baquestion mwa mingi, lisolo ya arrestation oyo ebengami arrestation ya Peniel, oyo Denis Lessie alobi ke il y avait une main noire derrière arrestation ya Peniel, mpe amaudire ndeko oyo, mobali oyo azali nsima ya arrestation ya Peniel, soki azokoba toujours. Ndeko na ngai, ndeko Alvin, bato nyonso baolanda biso na La Voix Céleste bayebi relation ya ngai na yo, bayebi considération oyo eza entre biso, réciproque. Tout à fait. Soki ke nayebaki kobengaki nga avant mpo nga naya inde inde na tie carburant na nga na mutuka, naya kobeta masolo ya Peniel, ya Denis Lessie, Nzambe alola oyoka nga na nga naya te. Pourquoi, maître Joël? Nga navanda nabeta masolo ya mboka ya Congo, ya ndenge Barwandais bakoti na Est, baagresse na Kibumba, na parc Virunga. Naya kovanda, naya kobeta masolo ya baPeniel? Non, tobeta na biso. Yoka nano sikoyo, nabeta masolo ya baPeniel oyo ya baDenis Lessie. Ndeko na ngai, ata Nzambe na lola okamwa, na bato nyonso bayebi nga baokamwake navandi nabeta masolo ya Peniel. Pourquoi baza bandeko? Il représente rien. Ni Lessie ni Peniel, il nous représente rien. Mais, maître Joël, Oh là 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 là, Nzambe na émission alola. Na nga neti ke oye. Ah. Maître Joël, excusez biso neti oboyi masolo, mais nakosepe quand même orépondre biso na mituna na biso. Bandeko baza na mposaki tomeke mpe koéclaircir bango likambo ye koleka boye te. Ndeko, mwana bato awuti poto, aye awa. Soki bokomi ngai kokake, nakorépondre likambo ya Peniel comme communicateur politique, Ok, oyebi comme dossier yango. avocat, Ouais, ok. j'ai senti na maloba oyo etali makangu na yo baza na ye mikolo oyo, mpo aza kolekaleka na TV kodéfendre makangu na ye, mpona korépondre ya koluka koteinter main noire, puisque qui dit main noire, le fait que ntango président de la République azalaki nanu candidat, le tout premier musicien congolais aleka na TV, baotuna ye na caméra: "Okovote na?" "Na bingai Fatshi 100." Ce Mike, bafete, bamanifestation nyonso ya mokonzi okomona, et on estime que le cabinet du grand Fatshi ekokita ntina niveau ya Peniel par rapport à Pasteur Wario azobake Nde eloko naza koya. Na barelation na ye nde asaleli yango mpona ke bakanga Peniel mbala moko, bacaméra ye na 8 heures du matin, bakomi bien Yoka, bajournaliste. C'est comme nakokoma. si c'était un plan bien Nalingi préparé. nafongola yo. Ok, vas-y, papa. Nalingi nafongola puisque omoni Lessie, biso nyonso soki lelo toza bavictime ya ba hydroquinone, tokosa victime ya tikala Atia mafuta te, tika ngai. Eza Soki mwana oza moto bavictime ya bazikisa ye. bahydroquinone, to reconnaître yango lelo, ezala ngai lo, ezala nani, pour que bato mosusu nano baa victime ya hydroquinone te, ekweyela bango te. Tout le monde peut voir à l'œil nu que oyo aza victime ya hydroquinone, mais il vous explique ke batie na mai ya moto. Alors moto ya motindo wana, vous pensez que na monoko na ye eloko ya solo okobima? C'est un menteur qui ment comme il respire. Ana Nzambe te, ana Saint Esprit te. Il n'a aucune malédiction ya komaudire Mike et il n'a Nzambe akoyoka liloba alesa ata moko moko te, alibungu tulu. Là, c'est vous Ikabot. qui le dites, hein, aza prophète des nations. Obosani makambo asala na mboka, papa. Ah, ah, donc vous m'expliquez qu'aza ex-pasteur. Alors j'admets qu'aza ex-pasteur, asala, asila. Maintenant azonga sikoyo na dossier ya Peniel. Peniel ali aye na Kinshasa naturellement. C'est sa vie. Soki aye koyengeyenge, eza nzoto na ye, eza vie na ye na makangu na ye, mobali ya mato ya mama oyo mosusu wana, makangu wana ozoloba ba ex pasteur wana, bamakangu na ye bakomona bango na Sentemba, bakomona bango na Nexe, baza komona bango na baclub nyonso. Nayebisi yo, bamoni bango d'après les sources sûres et les images circulent. Bamoni Peniel na prophète Denis Lessie na boîte. Yo nde olobi Denis Lessie, ngai nalobi boye. Makangu na ye oyo aza ex pasteur oyo oloba asila wana, oyo asila. Ah, otangi nkombo na ye te. Po église ezala su te. Wana etali kaka. Yo olobaka makambo ya bonzambe, kamata kamera, kende na quartier Mboloko na Matete. Soki okuti bato plus de 6 ya kobenga nga na kosala na yo émission te. Eloko ya te, sikoyo baza nango ya YouTube. Prophète akota boîte te. Ayebi ke andimaki amelaka na ye mwa 20 mpo na estomac, mais boîte nandimi te ke accompagnaka. Aza avoi mpe diamba, aza avoi mpe diamba. Oh là là. Puisque bato batekelaki bapli oyo basalelaki darbe, puisque ye mikolo kuta atika nyonso akoma na bombe. Au juste, qui est derrière vous, maître Joël? Je ne vous comprends pas. Qui est derrière vous? Bah, botika Mike Apema. Kotina ou comment? Pasteur Mike Kalambay, salutations mon frère. Ah. Telema la botika ba les morts enterrer leurs morts. Oyo asila Nzambe atika na mort mosusu auti soki wapi, bakende kosenterrer calmement. Laissez les gens en paix, laissez les morts enterrer les morts. C'est la Bible, hein? Nazongela dossier kaka wana nakotika te. Napesi yo tamela dossier eza ndeni. Oyo aye poto, asali test comme d'habitude. Tu le fais en amont ntango okoti Kisasa, tu le fais aussi ntango ozongi su na mboka oyo. Ntango esilisi, basali test, Peniel abimi positive na coronavirus. Oh, ah bon? Mais kana kobandela lisolo wana eza ndeni? Aye kosala test na INRB mpo azonga poto. Il courait mpona bamisala na ye, bamakambo ndenge kuna na poto. Elle devrait déjà rentrer mpona séjour na ye. Ake na passeport, après test abimi positive na corona. Ah bon? La décision, il fallait babandela test si et seulement si, mais les mesures provisoires bakomettre ye en quarantaine. Il y a trois formes ya quarantaine lelo na Covid: soit batie yo na bazone na bahôpital oyo ezali mise en quarantaine, ou na votre chambre d'hôtel oza en quarantaine, mais on signale tous ceux qui sont à l'hôtel et dans les endroits, bayebi ke moto tel aza Covid, pour que exposer bandeko mosusu te. Eza maladi ekoboma, eza maladi mabe, risque sanitaire wana. Ndeko basoumettre na quarantaine, as'éclipse, abendi, abatami, mais avandi na quarantaine, mais empêché ya kovoyager puisque il faut tester bima négatif. Donc abimisaki ye na flat place azalaki alors? Ça veut dire ata na ndako na yo bakoti en quarantaine chez toi. Alvin, oza na ndako wa malade, bato ya INRB to équipe hôpital te font suivi, mais oza kaka kuna na ndako na en quarantaine. Vous suivez votre suivi, traitement ou le reste, sans que omettre bato mosusu en difficulté. Ozo comprendre eloko? Ezali eza quarantaine te, je ne dis pas hospitalisé. On peut te mettre en quarantaine chez vous, on peut te mettre dans un hôpital, on peut te mettre dans un hôtel. Vous connaissez, tant Covid ebandaka, Congolais ya liboso azalaka na hôtel, batiaka en quarantaine wapi? Ka na hôtel place azalaki na chambre na ye. On te met là-bas, bako quarantaine, ça veut dire bako isoler yo. État préjudicié akozonga puta alobi Bazwi siko cop ya ndeko wana ya mobala, soki Richard, soki nani wana, akelukela ye sikoyo système ezalaka kala ya baressemblance. Une fille wana banzoto aza na elongi na baplante lokola ye. Bapesi ye sikoyo baphotocopie ya passeport, le reste, po akende kosala test mpo atika baidentité na INRB. Akefi yango mpe ake tout bonnement, bafuti mpe ka mbongo yango 45 $ ndenge bafutaka, badepose mpe test. Mena na kotika baidentité ya passeport oyo ayaki na yango, le service ya INRB découvre que passeport wana basi baenregistraki yango déjà liboso, et ils étaient curieux de revoir la même personne revenir na même passeport na baphotocopie na yango, mais test ebimi sikoyo négatif. Alors curiosité wana, ntango batali, base rendre compte que baza deux personnes. Fille oyo ayaki ya mibale oyo ayebi ata anglais te. Batuna bato ya INRB kuna, bato ya mayele bali, batuna anglais boye, akangami, eza lisusu te. Mais la fille a even avec un passeport comme c'est elle qui était Peniel. Na INRB siko motu moko aye kotala bi: "Oh, mais Peniel oyo toyambaki na passeport, mais c'est pas celle qui était mwasi ya Mike Kalambay." Mais na oyo il y a une différence. Baye kodécouvrir, abandi kole po pardon, bozela nayebisa bino vérité. Batie pembeni, babengi police kan Lufungula. Obi ndenge eza pembeni ya kan Lufungula, babengi kan Lufungula. Kan Lufungula eye oyo nga nayebi te. Bozela, mwana mobali ayelaki ye cope nde ntango baye koluka sikoyo abi batie apa, bazwi garçon wana. Là, on n'a même pas encore trouvé Peniel, on ne sait pas. On voulait comprendre pourquoi asalaki usage de faux, mpo na nini alingi asalisa test mpo abimisa négatif. Entre temps test ya liboso ebimaki positif. Mpo na nini balingi baexpose bato na maladi? Mpona nini alingi avoyage na maladi au risque que péril Covid ya maladie mortelle? Omoni likambo ya police na niveau wana. Dites-moi, l'état main noire eza wapi? Na yo ntango ozoyoka makambo ya Covid wana, Mike aza wapi? Mike nde azwi passeport ya Peniel ake kopesa fille wana? Main noire nde etindi garçon wana akende koya na kopo wana, bapesi fille, balobi na mbongo bapesaki ye atangi. Alobi ke bapesaki ye mbongo epa Bien sûr, on l'a arrêté. Basali 2 jours na cachot na Mais Peniel alobi ke ayebi ye te. Yoka, yoka malembe. Dossier eza na service spéciaux par colonel Mopepe que nous saluons en passant. L'OPJ qui a instruit ce dossier, c'est un OPJ très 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 compétent. Je ne suis pas là pour la divulguer ba secret d'instruction, ça na niveau ya enquête préjudiciaire. C'est un OPJ, un major que nous saluons en passant, sans citer son nom. Okoyoka. Bakangi bato mibale wana, on n'a pas arrêté Peniel. Tango sikoyo oyo atangi, atangi garçon. Garçon aye oyo nga natangi Peniel. Peniel vient, reconnaît le garçon. Et Peniel dit, ayebi fille wana te. Effectivement, c'est le garçon qui connaît la fille. Et Peniel s'est confié par garçon wana pour que garçon wana alukele fille oyo akoki kosalela eloko wana. Garçon ake kosala commission, aponi fille akokani na Peniel, ba ressemblance. C'est naturel qu'elle dit qu'ayebi fille wana te puisque kope eza ya bango. Nde bakangi na garçon na fille, services spéciaux, on remonte ce que pas Peniel. Auteur intellectuel, yo basali yo test obimi positif na Covid. Pona nini okoka o exposer tout un peuple ezala na avion place bokokende na ba Congolais na ba étrangers na ba hôtesse na maladie, au lieu d'attendre qu'on te suive, une fois test ebimi négatif, tu vas voyager, rentrer faire tes affaires naturellement, puisque mikanda eza ko prouver que oza na maladie ezali awa. Pourquoi tu as fait ça? Oh, au lieu de répondre wana nda bandisi ko répondre police buzoba. Ba garder wana jusqu'au soir, ba bandisi ko discuter ye na fille wana. Fille wana alobi omoni kope na bino, bopesaki nga mbongo moke. Omoni ba bandisi ko kobunda et Peniel akamati ba ordinateur ya services spéciaux na bureau. Tango ba bunda siko na fille azwi ba ordinateur nyonso ezalaka na ba laptop, apandi yango en 1000 morceaux. Mais des histoires sont là. Azali siko destruction méchante ya biloko ya police. Je voudrais savoir, frère Mike abengi Peniel alobi panza ba ordinateur ya police. Yo ndengo ali boye, tu peux te permettre oke na bureau ya l'État, okuti ordinateur ya l'État, kosa mosala ya l'État, opanza yango po ali Peniel. Non, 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 non. Eye lesi, soki ali pasteur ou ali kobanga Nzambe, comment on peut se permettre digne de qui? Depuis quand pasteur akoko ma manager a mutu pa lukeleke ba makango? Oh, je suis son manager. Manager à quoi? Atekaka nini? Atekaka nzoto, to atekaka biloko, to atekaka nini? Mais comment nous pouvons arriver na niveau wana et les Congolais peuvent suivre un type pareil au prétexte que pasteur ou prophète? Nzambe yango vraiment de quoi Alvin? Oui, mais comme il se, Nzambe, au moins à un moment, tu te dis, est-ce qu'il faut avouer devant les gens qu'on est pasteur? Est-ce qu'il faut avouer devant les gens qu'on est chrétien en écoutant ces racontages? Et les gens suivent ça dans les vidéos. Pasteur ou prophète, manager ya ndumba. Ça, ça s'explique comment? Là, c'est vous qui le dites. Hein. Non, mais c'est, non, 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 non. Hein? C'est lui qui l'a dit, qu'il est son manager. Ah ouais, Zanga na ulo bate. C'est lui qui a dit, Mais les ça émissions peut pas sont là. coûter un aïe, un peignel est divorcé, aza femme libre. Non, non. Faut pas lui, aza, aza na posa Non, que ça veut Peniel dire aza quoi? na Manager posa na, une na belle linga, femme. na lingala qui ça, ça. Commissionnaire. Un commissionnaire. Yamasi. Hein. Pasteur. Kasi- Ozoka dimension. Aza prophète, azo mona, Non, oyo mobali ya mabe to mobali ya non, malamu. non, mais soki- Aleki na na consultation qui talatala na nkolo eza epa Denis Lessie. Atali acheke ye avant que atina ye pa Mais Peniel. pourquoi atala ona kitalatala église oyo akambaka ekufa pa nini? Atala ona kitatala, kitatala yebise pourquoi église ekufa? Non, ekoma Abando na matete, sala ba ekoma na campagne, matete. ba stade plein. Pourquoi okosangisa soit avenue moko etondi? Tatala ona kitalatala nini esalaki lelo akosala affiche moto akoya te? At kitalatala yebisa ye. Pourquoi on blague avec Dieu ndeko na ngai? Pourquoi Nzambe akotikaka peuple na ye être endormi avec des gens pareils? Vous le croyez et bokotika yango nde bato ebele bakobima babanzi pamba mpo botika maboko mosusu ekotia bino na mitu pamba. Omona suki bando katanaka bato tie pomade ya suki, suki ekobota te mpo otikaki nani atia loboko. Comment on peut arriver na niveau ya bonzambe, à niveau? Et quand les autres peuples nous regardent, ok, là, Nigeria, ba église en Afrique du Sud, et quand les autres nous regardent et ils analysent un pasteur nigérian, na c'est lui que vous qualifiez de prophète et d'autres prophètes, mon frère. Okoka soni ti. Nga place mosusu, bavideo mosusu nayokaka soni na place ya mutu ko oyoki mpenza soni, obi mpo nini yango? Nzambe na ngai, okindoki te, po eza na bato baya kozwa kindoki libanda ya zemi, mais oyo babota bakala kindoki na libumu ya baboti na bango, bala dangereux koleka moto azwaki kindoki libanda. Po eza na bato mosusu, vous le regardez, vous dites oyo abotama na kindoki, puisque biloko akoloba oyo, il doit être né sorcier uta zemi nde bango bapesa sorcellerie. Mais il faut analyser des propos que tous les gens racontent, qui se disent pasteur, prophète, archipape, archidieu, archiange, architerrasse, archimatungulu, tout ce que vous suivez là. Analysez leurs propos. Bible dit: vous les reconnaîtrez par leurs fruits. Moi, je ne cible personne. Regardez et vous allez reconnaître qui. Il faut comprendre que oyo abotama na kindoki uta libumu ya mama na ye. Il n'y a rien de Dieu à part bonganga to bosatana. Je ne peux pas comprendre qu'on peut manager l'impudicité, on peut manager kindumba et on presse la parole de Dieu. Ndeko Alvin, te, soki se toloba bonzambe na bonzambe te, papa, papa, wana te, wana te, pardon. Nzambe ayokela bato mawa. Biso nyonso toa bato na babotau, mais na nkombo ya Nzambe tosakana ntina motindo wana, puisqu'on a besoin ya kozwa bavues na YouTube, puisque oza na besoin bato batia yoka oyebi koloba ou le reste, et nous nous permettons ya koya obandi konare dibobar. E ndeko na ngai, toka mpe somo, ngai naye koloba, toka mpe somo. Et dans ce niveau là, akosi, aza na Covid, bafabriquer mpo bamisele test ya positif na nkombo ya fille wana mpo avoyage. Ah bon, lisolo yango eza boye? C'est ça. Donc ye bakangaki ye na Covid, moyen asala déplacement, voyage ezalaki te. Ah bon, mais biso prophète abete biso lisolo ndenge Mais akoyebi biso ndeni? Ye moko aziki na dokino na ye, biso batie na mai ndako, akoyebi biso vérité? Mais prophète akosaka. Deuxième élément, moi, quand je suis arrivé na services spéciaux, maître Boston qui m'a accompagné, maître Boston Landou, il était là, puisque naye mpe na dossier wana te. Na dossier, ntango nakomaki kuna, c'est un dossier ya bacongolais moko naza kodéfendre, bauti koescroquer un Chinois, une affaire ya 16 000 dollars. C'est vrai, ces escrocs là sont mes clients. Toke na collègue nanga maître Boston pour le faire libérer. Le même OPJ qui instruit dossier ya escroquerie contre Chinois wana, bandimi kofuta baa ndambo ya mbongo, on avait relâché basi, batikalaki oyo ya mibali mibale. Et c'est le même OPJ naza kosambisa dossier ya Peniel, et c'est là où nous avons vu monsieur Lessi venir passer toute la journée aolelela colonel Mpepe, eza pangi ekosala sono relâché. Colonel explique à Lessi que je ne peux pas, dossier eza ti likolo, bakonzi baza kolandela eloko. Mwana mwasi alingi asala, alingi expose bato na maladi. On pouvait comprendre soki esuki awa. Aye awa impoli, apanzi, tala baordinateur nyonso apanzi, asengi pardon. La vidéo, elle est là. Elle s'excuse pour contre la police et s'engage ya kofuta baordinateur, l'argent dont on fait ba 6 000, ya korembourser baordinateur apanzi na bureau ya police. Baordinateur eza ebele, maître Joël. Maintenant, je vous le répète. Ordinateur ya ba 200 dollars. Église musulmane wana, soki lingomba ya musulman etumba bajeep ya police pour votre gouverne, la communauté musulmane a racheté bajeep oyo atumbaki na misusu en compensation pour faire la paix avec la police. Un bien de l'État, bavandalisaka yango te. Yo omoni eza Ezali amende. Apanzaki banini yango. Mais d'abord, dites-moi, ngai moko oyo ndenge naza boye, bato bakotala yo mpo oyebi, chaque fois ke likambo ekomela ngai na boloko, ozalaka toujours à côté de moi, oyaka koassister, vous intervenez. Nakota boloko jour nini okenda kolanda ngai na parquet to na boloko, okuti nabukaki eloko ya leta to nabukaki liboso ya magistrat micro to ordinateur aza kosambisa? Lorsqu'on est de ce niveau là ya oluka obunda na police, oza quel genre d'éducation? Oza moto ya motindo nini? Oza sauvage to ndenge nini? Oza drogué to oza normal? Nous tous, on a déjà eu à interpeller. Beaucoup de gens qui nous suivent ont été déjà interpellés. Qui peut se permettre dans un bureau de police, vous cassez ça? D'ailleurs, quand on l'a relâché, police, c'est malam. C'est un dossier qui mérite la flagrance, il peut pas condamner mutu. Comment on peut aller kobuka biloko à l'État na kati ya bureau pe l'État ya yebi yo ta ça no likambo te? Bato ya INRB nde baye ko se plaindre. Plaignant na bango bato ya INRB. Donc vous allez dire ici que Mike abengi docteur Muyemba bisalam sala nani boye. Ou quelqu'un ya INRB na contexte nini? Denis Lessa. Soki otali analyse wana ya contenu, où est la place de Mike? Où est la place d'un politicien oyo aza main noire ya contexte nini? Puisque elle représente quoi? Azobenge Goldberg, hein? Elle représente quoi dans ce pays? Omoni, hein? Tovandaki awa na kimia, okoka bato ya buzoba. Mais makambo ya buzoba nde namona na Congo, toanalizaka yango nde okomona na YouTube bato baotala yango mingi. Mais makambo bato okoki korefléchir, okoki koconstruire société, okoki kodévelopper, okoki kolona foi na mitema ya bato, les gens ne suivent pas. C'est curieux de savoir ça, qu'un pasteur peut aller défendre ça. Moi, je suis avocat. Nga ata oyibi, ata obomi, ntango nga nakoya, soki nali kosamba mpo na yo, je vais prendre du côté ya client na nga nde nakotata. Mais ya ye, est-ce que la profession du pasteur, comme mpe profession d'avocat, elle est venue na ya ye kuna na police, il est venu, j'allais dire, de laisse na contexte nini? Avocat ya Peniel, makango ya Peniel, Non, pasteur ya Peniel, papa na ye, papa manager na ye. Ya Peniel, Papa na ye. Et tout ce que vous voulez. Et quand mais je me dis, je vous dis, Nzambe ere moko nde na bolamu ya Nzambe elekela ngai. Façon atikaka bato mosusu na bomoi eti lelo, omona bato mosusu neti bapapa Charles oyo bakende, Charles Elisi akende, et puis bato mosusu ya boye batikala. C'est énervant, c'est énervant que papa Charles Elisi akende, bato ya boye batikala. Ah. C'est énervant. Ça aurait été même lui à la place ya pasteur Charles. Vraiment. Non, je vous dis. Mais, papa Joël, maître Joël, na ndongo ozoloba baréaction ya Peniel ndenge olobi ke na bureau ya la police, maître Joël, c'est comme si ke Mike Kalambayi aza na ye innocent, bakomi opesa Mike, Mike n'a pas le temps de s'occuper de Peniel, mon cher. Aobanda pa keluka nini? Mais pourquoi bazoloba ke ye nde azolanda Non, ya Peniel? non, akolanda ngo wana etina te. Botika moto ya bato avanda te. Neti ngai, oyebi ke bafutaka nga mpona communication te. Moi, je ne défends que ce qui est rationnel. Le Seigneur m'attend oyo ozosalela mpe bato nyonso bakolanda bakosalela. Tobenganaka na Mike te, tosololaka, totraitaka te. Depuis bamakambo mosusu eleka wana mpo banyonga, nazalaka avocat contre moko ya bato ya entourage na ye, oyebi dossier yango eleka. Bango nyonso bagarda bamwa distance na ngai et on n'a rien na se défendre. Tozalaka na badossier oyo eleka ya bamosere wana, pasteur ya bato awa na Limete. Ntango ngai namonaki dossier eza ya buzoba ekekende, ngai naloba na micro na yo ti nde atandaka vérité ndenge ezaleli, mpo buzoba ngai nakotaka yango kisuka te. Soki okoti na ngai kope ya buzoba, yebaka okobima polele libanda ya bato. Mpo ngai na botau na mabe na ngai, je préfère être réglo avec Dieu. Mais bato bocritiquer nde bocritiquer, mais na conscience na ngai, je sais que je suis tranquille, nakoti likita mabe te. Si Mike n'a pas fait quelque chose, il l'a pas fait. Il n'y a rien de politique, eza kaka motema mabe. Maintenant, tout na bino bato bakokaki kovoyager oyo bakokaki kovanda na hôtel avec Peniel, sachant qu'elle est malade, bazwi Covid, ake kokufa. Vous vous mettez, lui pasteur, il se met na place ya bato wana bakaki kozwa maladi na place nini? Ni yo ni nga oke vanda soki bokutani na ye obeli maladi wana, puisque ye nde atransmettre, il se met dans quelle place? Et comment on peut encourager de tels comportements? Ah, voilà. C'est compliqué, ça. Toyeba baréalité oyo te na dossier yango, biso toyokaki ya prophète Kende Denis. Kokuta, qu'on aime peu, c'est quelqu'un, c'est un flic qui a des années. Il ne vous dira pas les détails du dossier, mais les journalistes ont droit de s'approcher de l'OPJ à compétence générale, quoi, bango services spéciaux. Wana eza direction générale ya services spéciaux sous la nation. C'est la direction générale, les provinciales, t'es pas qu'on un peuple. Tout un chef de département, botuni, akopesa bino détail pour instruction à la secrète, mais il peut vous donner les briefs d'éléments qu'il y a là-dedans. Il n'y a rien de main noire. Et de laisser aller gémir pour solliciter pardon, et c'est laisse qui sollicite le pardon, balimbisa bakofuta ba ordinateur, ba médiatiser dossier wana, ndenge aza question ya malade, andima avanda na quarantaine, bakosala test et INRB c'est plein. INRB nde se plaindre, INRB nde abengi police. Ah bon? Eza mutu mosusu te. Police mpe evandi na neti nde tovandi ya police eza na babiro na bango. Mpo police aya place ngai na yo toza, il faut mutu mosusu abenga kuna. Ntango naleki, nakuti ndeko Alvin na ndeko zo bakosa boye. Police avandi kuna, ayebi eloko te, ana ntina na yo te. Avandi na biro na ye, babengeli abitala mutu te, akosi mikanda ya boye mpo na maintien à l'ordre public. La police akoya, eyali bongo te. Donc biloko wana eza kokoso. Maître Joël, merci beaucoup pour l'explication. Ah, lisolo esekisi nga kutu vraiment. Eza nde boye. Ah. Mais maître Joël, question mosusu eyeli ngai. Elonga oloba la frère de Miles. Moi, du fond de mon cœur, en analysant ntango nga nga naya Kinshasa, ampleur oyo nakutaka nango de Miles na Kinshasa, la manière dont baningisa awa na Kin, en tout cas il n'y a pas eu un prophète qui a pu faire ce qu'il a fait. Mais ce qu'il doit reconnaître pour le moment, asila atika Nzambe, s'il n'a pas besoin d'aller en enfer, il n'a qu'à se repentir et se réconcilier avec Dieu. Il ne faut pas kotambola na histoire ya nazalaka, nasalaka, nasakolaka. Mais sakola pe lelo, loba sala pe lelo, sangisa nanu ata stade pa somida wana, bato batondana na somida. La dernière fois où j'ai été au plateau, nga na micro, Denis Lessa micro face à face, Pacho RFI journaliste na RLTV. J'étais sur quelqu'un qui, quand vous le regardez, vous sentez au fond de moi-même une compassion qui l'anime. Et tant que vous vous sentez qu'il n'est pas bien. Spirituellement, avec Dieu, il a des problèmes. Ah bon? Puisque biloko ya Nzambe ezala de gloire en gloire, ezalaka de gloire en échec te. Nzambe soki asa élevé, ok, il ne se répand pas de ses dons. Qu'est-ce qui fait que Dieu a mis les dons, il a mis la grâce? Tu rassemblais les foules et aucune personne ne peut plus venir sans qu'on convoque bato. Luka Nzambe, réconcilie-toi avec Dieu, retourne encore auprès du Seigneur, travaille avec Dieu. C'est simple, ce n'est pas honteux de se réconcilier avec le Seigneur. Ah. Ah. Maître Joël Kitenge, mutuna mosusu olobi ke azali bakangi ye na coronavirus, moyen donc moyen voyager eza te, moyen pas azonga poto na minute oyo eza te, azali bloqué na Kinshasa. Bon, le dossier, c'est à la police d'apprécier. À la Puisque police ça va faire. d'apprécier ou comment to eza na UNRB nde motu bazwa? Non, INRB afundi. Aza na Covid. Afundi mpona d'abord Covid te, Covid ensuite baye na mutu bakosa, ozo comprendre, bakosa mpo babimisa test mosusu ya sika ou le reste. Et quand l'INB remarque l'irrégularité na makanisi ya bato wana, nde abengi police. Police ko aza kosambisa. C'est à la police de transférer ce dossier au parquet ou police mpe akoki koapprécier yango na niveau ya bureau na ye, afutisi baamende mpe akamati badossier wana, transmettre na parquet pour information. Ça, c'est au niveau de la police, moi je peux pas entrer dedans. Mais je précise tout simplement, sa vie privée, soki aza bloqué ou pas, ça ne m'intéresse pas. Moi, j'ai déjà décidé, badossier ya bapeople wana, ya bafille oyo aliaki, azalaki, aviolaki, nakotaka esu te. Liboso ya mikolo nde naloba, nasamba badossier contre bapasteur, ya ba DJ, ya bamusicien, ya ba ma sœur Kelela, Gloria Olangi, tu connais? Ouais, Nasamba apprécie. Badossier ya baforme ya bato bala base, bainfluenceur na bainfluenceuse. Et j'ai dit décidé, Mbote. Elle a dit pour le moment, nalobeli mboka, soki mboka te, nake église, totei, tosuki wana. Biloko wana soki na préciser, c'est puisque lokuto eza kodissimule, on risquerait de voir la main ya régime partout et écouter ces mensonges là mpona ko. Même si vous n'aimez pas personne, ce n'est pas bien kofabriquer likambo likolo ya kombo ya motu te mpo osepelaka na ye te. Mais mabe ya bamosusu oyo kolanda oyo akokwaka-kwaka mikolo nyonso, moi je me demande ere ateyaka ezala ere nini, ere akende église ezala ere nini, ere ya prière ezalaka ere nini. Donc mabe ya caméra ozali mpena miso ya diamba, miso ya kwiti. O Mike asalaki pouvoir, aza musicien ya pouvoir ya Fatshi, proche na ye, asali kaka bongo mpona ke basambwisaka Peniel quoi. Hein? Est-ce que Mike a la Abima niveau na vie ça? ya Peniel. Est-ce que pour le moment, entre Peniel et Mike, qui est star? Mike Entre, Kalambay. entre Mike Kalambay et Denis Lessie, qui est en train de réussir, qui est star? C'est Mike Mike Kalambay. Kalambay, Et bien sûr, Mike abanda petit, il est en train de monter, abanda frère, il est devenu même pasteur, il se maintient, il se confirme, il va. Lessie abanda ce qu'abanda, asila, akita, adinda. Ndaza ndenge adinda wana. So ya ozoka motema likunya ya bajeunes baya komata lelo. Nde ozoluka sikoyo koluka koma kotache, puisque ministère na ye na Lingwala ezalaki na Isangi, balunge na Isangi, batie église côté mosusu. Mike Kalambay, église na ye mpe eza na plein. Parce que eza nde motema likunya. Oh, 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 Aza na là, innocent na makambo. Botika ye tranquille, papa, tika ye Mike Kalambay tranquille. Innocenté. Tika ye tranquille. Par maître Jérôme Kitenge. Merci Tranquille. beaucoup. Merci. Mais maître, question monsieur Yelinga, côté moi peut toujours trouver un peu louche ezali ke Peniel babengi ye kuna na hôpital, tant que kokoma azokoma na ba heure wana, soki na ba avant midi, batongo wana, mbala moko bacaméra ebimi wana. Bazwi temps ya kobenga bacaméra, bajournaliste nde nini baya na bacameraman na bango. Yango nde ezobima mpe flou ke ezalaki eloko moko bien préparé. Yo otalaki bacaméra ezofilme na hôpital? C'est ce que Denis Lessie alobi ke kokoma azokoma mo bajournaliste banani babengi. Nalobi na yo boye, ngai nakangama nasamba na motindo nyonso okomona na droit, preuve ezali molema ya lisambi, so tobengaka c'est l'âme d'un procès. C'est bien de dire tout ce que nous disons. Est-ce que le fameux prophète peut vous brandir la vidéo et atangelo média, puisque tout caméra, tout média, tout ça dans la voix céleste, média wana ya chaîne nini? Puisque aujourd'hui une image peut circuler na kati ya INPR wana, bato bana batéléphone Android, puisque avec un téléphone Android, c'est fini. Est-ce qu'on l'a filmé avec le téléphone qui était là? Et même si on l'a filmé, la vidéo là de Lesifa Alizé, otali yango na chaîne nini? Nous sommes tous bato bavandela YouTube, bavandela ba réseaux sociaux. C'est des vidéos ntango aza kopanza na police. Est-ce que vous avez vu ces images wana ya hôpital to ya police? La police voulait une preuve, ce qui va torturer, mais si c'est lui qui est cassé, qui est venu casser le bureau de la police. Et la police a agi professionnellement. Ni torture, ni quoi. Mais non, quelle arrogance qu'on peut se permettre d'aller faire ça dans un bureau de l'État. Bon. Quelle arrogance, quel orgueil. Non, normalement, Peniel, il fallait qu'elle la condamner quand même. INRB, aza kolite kuna nde commission to nani wana, secrétariat technique ya riposte eza. Bajournaliste mpe communication ya presse ya INRB ezalaka kaka wana permanent. INRB fo alakisa bacomportement ya mabe ya bato pour que bato oyo bakoluka kosala comportement lokola wana basala te, mpo baza komettre santé ya baninga en risque. Et d'ailleurs, l'INRB n'a pas pu filmer d'après nos sources. Donc tout ce que Lessie vous raconte, ce n'est que na kati ya mutu na ye na ses réflexions, comme il en a toujours l'état d'inventer des trucs pour que bato balanda ye, bayoka ye. Naturellement, je ne viens pas répondre à des individus qui, moi, je suis un acteur politique. Lui, je ne sais plus le qualifier, lelo. Acteur de société, influenceur, ex-pasteur, ex-prophète, ou nganga, ou manager à Bandumba. Merci beaucoup, Maître Joël Kitenge. Na CP makasi ndenge tomona surtout na yo plateau moko, donc touti na Maître Joël Musika quoi. Merci beaucoup. Liloba ya suka na bandeko bazolanda biso, ba oyo pe ba comprendre te, omeki mpe ko expliquer normalement arrestation ya Peniel, bandeko mingi ba comprendre. Omeki mpe kosala synthèse na nyonso olobi. Voilà, en tout cas synthèse, je crois qu'ils vont suivre. Pour ma part, ceux qui n'a répondre pour la kumaki déjà na plateau na yo. On a le droit à éclaircir. Il ne faut pas qu'on voit kaka au Fatshi, au cabinet na ye, au main noire, au tout ça. Biloko wana ya malamu te. Kokamata kobwaka moto mosusu na potopoto pamba sans raison eyali malamu te. Nyonso moto akosala lelo, mosala na mosala ya na lifuti na yango. Akolanda video oyo akokwaka, il en a l'habitude. Je me souviens, à l'époque, on en a fait une vidéo na yo et j'ai expliqué encore ba biloba loba ya Lesi, tout ça. Il essaie de menacer, tout ça. Non, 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 ba menace ya mutu nyonso te. Les Kitengesi sont nés avant les menaces. Donc il faut chercher ya calculer quand tu fais tes menaces. Il y a des gens comme nous oyo toyebaka elongi ya kobanga, mosisa ya kobanga ekatanaka na maternité jour na obotama, na mosisa oyo eyokaka somo ya menace ekatanaka mpe jour wana bima na défaut, na manque ya de misisa. Il ne faut pas que les gens se trompent pour imaginer des menaces ou des répliques, mais que cette vidéo se partage. Salutations à tout le monde, à ceux qui suivent, tout en rappelant na moto na moto, soki omoni kotiki Nzambe, ezongela Nzambe, tubela Nzambe, aza Nzambe ya mawa, akozongisa ngolu na ye kati no soki asepeli. Soki asepeli te, vanda na yo kaka bongo. Eza moto na moto abuka eloko alonaki, ke koluka koforce ki pasteur, ki prophète amler tant que osila na yo déjà. Merci beaucoup, Maître Joël Kitenge. Votre numéro, s'il vous plaît? Numéro na biso eza plus 243 99 119 34 33, plus 243 99 119 34 33. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Maître Joël Kitenge. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na nto ya kolobaki Nzambe boye tokwaye lisusu wapi. Les propos tenus dans cette émission n'engagent que son propre auteur et je suis au milieu du village, hein. Na koteli Mike te. Nazali mpe contre Peniel te, nazali contre Mike te, nazali mpe pour Peniel te, ni contre prophète Denis Lessie. Tosali juste analyse. Maître Joël mpe afingi te, asali juste analyse. Bien aimé dans le Seigneur, ameki kotalisa ndenge makambo yango esepasaki quoi. Eza ndenge toyokeli nde prophète Denis Lessie azoloba te, eza bongo te quoi. Boyoki bino nyonso bavérité elobami awa. Merci na maître Joël Kitenge na ndenge oye na epai na biso La Voix Céleste. Merci na John Kamande azali nsima caméra. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe aboye tokoye lisusu ati na manso azosalela biso. On se retrouve à la prochaine, bye. Ya caméra ozali mpena miso ya diamba, miso ya kwiti. O Mike asalaki pouvoir, aza musicien ya pouvoir ya Fatshi, proche na ye, asali kaka bongo mpona ke basambwisaka Peniel quoi. Hein? Est-ce que Mike a Abima na vie ya Peniel. Est-ce que pour le moment, entre Peniel et Mike, qui est star? Mike Entre, Kalambay. entre Mike Kalambay et Denis Lessie, qui est en train de réussir, qui est star? C'est Mike Mike Kalambay. Kalambay, Et bien sûr, Mike abanda petit, il est en train de monter, abanda frère, il est devenu même pasteur, il se maintient, il se confirme, il va. Lessie abanda ce qu'abanda, asila, akita, adinda. Ndaza ndenge adinda wana. So yazoka motema likunya ya bajeno ba komata lelo. Ndozoluka sikoyo koluka koma kotache, puisque ministère na ye na Lingwala ezalaki na Isangi, balunge na Isangi, batie église côté mosusu. Mike Kalambay, église na ye mpe eza na plein. Eza nde motema likunya. Oh, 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 aza na Là, innocent na makambo. Bon, tika ye tranquille, papa, tika ye Mike Kalambay tranquille. Innocenté Tika ye tranquille. Par maître Joël Kitenge. Merci Tranquille. beaucoup. Merci. Mais maître, question monsieur Yelinga, côté moi peut toujours trouver un peu louche, ezali que Peniel babengi ye kuna na hôpital, tant que kokoma azokoma na ba heure wana, soki na ba avant midi, batongo wana, mbala moko bacaméra ebimi wana, bazwi temps ya kobenga bacaméra, bajournaliste ndenge nini baya na bacaméraman na bango. Yango nde ezobima mpe flou ke ezalaki eloko moko bien préparé. Yo otalaki bacaméra ezofilme na hôpital? C'est ce que Denis Lessie alobi ke kokoma azokoma mo Nalobi bajournaliste boye, banani babengi. Nalobi na yo, nalobi na yo boye, ngai nakangama na samba na motindo nyonso okomona na droit, preuve ezali molema ya lisambi, so tobengaka c'est l'âme d'un procès. C'est bien de dire tout ce que nous disons. Est-ce que le fameux prophète peut vous brandir la vidéo et atangelo média, puisque tout caméra, tout média, tout ça dans La Voix Céleste, média wana ya chaîne nini? Puisque aujourd'hui une image peut circuler na kati ya INPR wana, bato bana batéléphone Android, parce qu'avec un téléphone Android, c'est fini. Est-ce qu'on l'a filmé avec le téléphone qui était là? Et même si on l'a filmé, la vidéo là de Lessie fait allusion, otali yango na chaîne nini? Nous sommes tous bato bavandela YouTube, bavandela ba réseaux bavideo ndenge sociaux. Azosilika-silika non, ebimi ndenge. C'est des vidéos ntango aza kopanza na police. Est-ce que vous avez vu ces images wana ya hôpital to ya police? La police voulait une preuve, soki batorturé ou si c'est lui qui est cassé, qui est venu casser le bureau de la police. Et la police a agi professionnellement, ni torture ni quoi. Mais non, quelle arrogance qu'on peut se permettre d'aller faire ça dans un bureau de l'État! Quelle arrogance, quel orgueil! Donc, normalement Peniel, il fallait qu'azala condamné quand même. INRB aza kolite kuna nde commission to nani wana, secrétariat technique ya riposte, eza bajournaliste mpe communication ya presse ya INRB ezalaka kaka wana permanent. INRB faut alakisa bacomportement ya mabe ya bato pour que bato oyo bakoluka kosala comportement lokola wana basala te, mpo baza komettre santé ya baninga en risque. Et d'ailleurs, l'INRB n'a pas pu filmer d'après nos sources. Donc tout ce que Lessie vous raconte, ce n'est que na kati ya mutu na ye na ses réflexions, comme il en a toujours l'état d'inventer des trucs pour que bato balanda ye, bayoka ye. Naturellement, je ne viens pas répondre à des individus qui, moi, moi je suis un acteur politique. Lui, je ne sais plus le qualifier lelo. Acteur de société, influenceur, ex-pasteur, ex-prophète, ou nganga, ou manager à Bandumba. Merci beaucoup, maître Joël Kitenge. Nasepeli makasi ndenge tomonani so tovandi na yo plateau moko. Donc touti na maître Joël mosika quoi. Merci beaucoup. Liloba ya suka na bandeko bazolanda biso, baoyo mpe bacomprendre te, omeki mpe koexpliquer normalement arrestation ya Peniel, bandeko mingi bacomprendre. Omeki mpe kosala synthèse na nyonso olobi. Voilà, en tout cas, synthèse, je crois qu'ils vont suivre. Pour ma part, ceux qui n'a répondre, pour la déjà na plateau na yo, On a le droit ya koéclaircir. Il faut pas kovoir kaka o Fatshi, o cabinet na ye, o main noire, o tout ça. Biloko wana eya malamu te. Kokamata, kobwaka moto mosusu na potopoto pamba sans raison eyali malamu te. Nyonso moto akosala lelo, mosala na mosala eya na lifuti na yango. Akolanda video oyo, akokwaka, il en a l'habitude. Je me souviens, à l'époque, on en a fait une vidéo na yo et j'ai expliqué encore ba bilobaloba ya lesi, tout ça. Il essaie de menacer, tout ça. Non, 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 bamenace ya motu nyonso te. Les Kitengesi sont nés avant les menaces, donc il faut chercher ya kocalculer quand tu fais te menaces. Il y a des gens comme nous oyo toyebaka elongi ya kobanga. Mosisa ya kobanga ekatanaka na maternité jour na obotama. Na mosisa oyo eyokaka somo ya menace ekatanaka mpe jour wana bima na défaut, na manque ya de misisa. Il ne faut pas que les gens se trompent pour imaginer des menaces ou des répliques, mais que cette vidéo se partage. Salutations à tout le monde, à ceux qui suivent, tout en rappelant na moto na motu: soki omoni kotiki Nzambe, ezongela Nzambe, tubela Nzambe. Aza Nzambe ya mawa, akozongisa ngolu na ye kati no soki asepeli. Soki asepeli te, vanda na yo kaka bongo. Eza moto na moto abuka eloko alonaki, ke koluka koforcer ki pasteur, ki prophète, en même temps ke osila na yo déjà. Merci beaucoup, Maître Joël Kitenge. Votre numéro, s'il vous plaît. Numéro na biso eza plus 243 99 119 34 33, plus 243 99 119 34 33. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Maître Joël Kitenge. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye lisusu wapi. Les propos tenus dans cette émission n'engagent que son propre auteur. Et je suis au milieu du village, hein. Nakoteli Mike te, nazali mpe contre Peniel te, nazali contre Mike te, nazali mpe pour Peniel te, ni contre prophète Denis Le. Tosali juste analyse. Maître Joël mpe afingi te, asali juste analyse. Bien aimé dans le Seigneur, ameki kotalisa ndenge makambo yango esepasaki kwa. Eza ndenge toyokeli nde prophète Denis Lesi azoloba te, eza bongo te kwa. Boyoki bino nyonso bavérité elobami awa. Merci na Maître Joël Kitenge na ndenge oye na epai na biso La Voix Céleste. Merci na Dion Kamande azali nsima caméra. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye lisusu atina manso azosalela biso. On se retrouve à la prochaine. Bye.